Totala na mozindo penza kosepela eloko ya sanza na mokili mobimba. Komona sanza na yo ezali likambo ya kopambolama. Yango elakisi ozali kokoma mwasi mpe ete nzoto na yo ezali kosala malamu. Babimisano ebele na mokili bazali kosepela mpona sanza tala bandakisa moke. Na Fiji na bituka misusu bapamusaka katami ya kokanisa mpona bilenge basi na sanza na bango ya liboso mpe bayebisaka bango ntina ya ntango wana. Na mokolo ya mine ya sanza na bango, mokolo moko ebengami tunudra, mabota ya bilenge basi yango basalaka fete mpona basepelaka na bokumi ya bana na bango ya basi na bokoli ya bomwasi. Na bituka misusu ya sudi ya Inde, sanza ya liboso ya mwana mwasi basepelaka mpe basalaka fete ebengami ritu sudi to ritu kala samskara. Mwana mwasi yango azwaka makabo mpe jupe ya sari ya sika mpona mokolo wana. Na Japon mabota mosusu balelengeka elubu ya loso ekangami mpe madesu mpona sanza ya yambo ya mwana mwasi ebengami sekian. Loso yango ezali na langi ya motane mpe yango ezali elembo ya esengo mpe ya fete. Etuka ya Apache na Amerika ya Nordi basepelaka mpona mobembo ya bilenge basi kokoma basi na bolamuki ya moi oyo epesaka lokumu na elembo ya mokonzi ya eyamba. Losambo oyo ebengami Changing Woman. Basepelaka na yango na bumeli ya mikolo minei na kobina, kolia, kotosa milulu, lokola komela na picho, koboya koseka mpe milulu ya bobikisi bokono. Yeba ete, ezali na soni to likambo ya kokamwa te na komona makila ya sanza na yo. Ezali kaka eleko ya mbala na mbala oyo ezali kosalema na nzoto ya basi nyonso bakoli.